Sur Parole de Vérité TV, votre chaîne. Changer bila
Banako bondela bien-aimé. Banako yebisa nzabete. Natongwa lelo. Nakobima na milakeli mabete. Nakobima na lipamboli. Natongwa lelo. Nakobima na milakeli mabete. Nakobima na lipamboli na kai. Na osko ntimi yango. Osko ntimi yango. Lipamboli la dayo. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Nzamba pambola yo. Amen. Tozana kati ya kolobela. Milawu itupanga chila visa. Bilakeli mabe o bazwelaka visa. Or atupanga to visa mwakumbuka musonga ya musonga. Joka ndetoko bazwaka visa pona kolobwa na mboko koke na mboko mususu. Ndi muno kwambela me mujende. Mengana yako yebiso na tangwa lelo. Batu mufia. Ezana batu musuna bongo na bango. Milawu ke kuisala kashidito. Bilakeli mabe tikala na libela te. Amen. Ndi muno kwambela mujende. Na yako yebiso na tangwa lelo. Tutako batu mufia. Ezana bongo ya batu mususu. Milawu ke kuisala kashidito. Bilakeli mabe vanda kanibela. Kubela milawu. Okoko la kele mabe. Ajizandu wimana. Kasi tomo nzama gotele. Nashimutu atachao. Atana kati ya libaba na Yesu. Wafazeto. Watu wakenda limosone. Ajizandu wimana. Tomo nzama zotele. Wimana kwa kushanje milawu. Azotele mapona kwa bongo la malediction. Kushanje meyabana. Azotele mapona kwa bongo la malediction. Soki bandoki. Batuba ngata visa. Baswaka visa. Wakwaya batu milawu. Kuna olakela batu mabe. Batu mutinde. Iso pena tomo lelo. Ngata visa. Oyeko zwa visa. Kushanje viwe. Kuna kwa bongo la bongo inalo. Shamela. Ujumbe shamela. Oyeko pesa mena wena. Nakale. Tomo lelo. Kwesha visa. Kuna pesa visa. Kushanje nenda viwa vyali. Bongo la bongo ya famila no. Amen. Na kanisa koko beta maboko ya nene. La déclaration. Batumela ripe mulawu. Bazola ke la rume mabe. Bambabwani wewe. Bazola bete. Ujumuhika. Yoza esclave. Yoza esclave. Ketete makwela mulawu. Damu suma la kelo mabe. Mufani wewe. Nakata libo. Beleka na mwambela mujembe. Sikana yebisa yo. Mutuli basombe. Neto vandia. Mufani kireteni. Ozana kata libota. Mufani kireteni. Ozana kata libota Ikala baliliso. mujota cheni. Soki na libota na yo. Bakwela mulawu. Balakela kayo mabe. Lelo. Kimbwambila nungwe. Na yebisiyo. Milawu yosu. Bilakeli mabe Yela yosu. mujota cheni. Ya libota na yo. Utinda chale. Natongo lelo. Sami wae popo. Samba e popo. Usashe miya wae. Asomongo la yango. Milawu yela mujota. Bilakeli libota. Eglise. Ekristo. Ecclesia. Kapasite. Asana makoki. Usashe. Ekobongo la yango. Yachota. Bilakeli libota. Ekoni maledikile nilisa. Bible zoloba. Moiso. Moïse. Ulutaliripe. Azota la rume. Mwambila. Azoye bisekwe. Ibe. Ibe. Mambo ibakwela mulawu. Isika balakeli mabe. Moiso. Oyo Moïse. Mushamila. Ayeko longolango. Utinda chale. Lelo. Ni Mungu shamilawu. Nalongoli bilakeli mabe. Utinda chale. Natongo lelo. Mungu shamilawu. Nalongoli bilakeli mabe. Ajimamba. Ndenge nazoloba ngo. Bila mutu wehe. Nazoyebisa mutu moko. Bakwela milawu. Soki balakeli mabe. Shamilawu mutinda Nga chale. nalongoli yango lelo. Libre au nom de Jésus. Sois libre au nom de Jésus. Akabalike la libre mutinda ya Yesu. Sois libre au nom de Jésus. Wena mufukibwa. Okelama te. Waokushala mumilawu ya toka. Otikalaka na bilakeli mabe. Oro ati Yesu mulwa. Joka nde ntango Yesu ayaka. Ufumula bakula kwefra. Ayaki mpona koefase. Ufumula bakumbusha. Ayaki kopangusa. Ufumula bakumbusha. Ayaki kolongola. Acte. Baakte nyonso. Mibeko. Ordonnance nyonso. Ordonnance nyonso. Bikala basinye. Oyo batiaki mokolo Bakalele. natongo lelo. Sami wa epopo. Samba epopo. Sami wa kumikula. Samba bangomba. Sami wa kumangengenge. Samba mangengenge. Sami wa kawama. Samba kawama. Mulwa. Ayaki. Wakukumbusha.
Gédéon. Zambi tubita musha. Nzambo tondimeli prophète Gédéon. Pour changer Milaou. Abongo la kabila kelema. Bali basombawa. Bato bavandio. À partir wa mutumbo. Banda na musalo. Yetu tutuba bene. Biso tozopambola. Kama kushala Milaou ya toba. Bato zikala lisuna bila kebala. Mwani. Molimo azo ebisama. L'esprit Seigneur est sur moi. L'esprit du Seigneur est sur moi. Bakolinga mafuta. Na tongo lelo. Molimo na nzamba zali na mwana wa. Kona koyebisa mwasi. Isinga mama na Yeshua. Isinga tata na Yeshua. Yeshua. Oya zaka tina yo. Oya zaka tina yo. Aleki mingi la kele. Azali kolabi la kele. Azali kolabi la kele. Wangalele. Asaki. Asaki malapela kama. Oya toke limesoni. Kama sabuni na lemisio. Oya zaka tina nga. Oya kaka tina nga. Aleki tata mwasi. Aleki mokona yo. Aleki mama yo. Oye. Nea soka molimo. Oya komikisa. Aba na onyoso. Azalaka na kati ya condamnation. Tangwa lelo. Mutako kondana zaki. Tangwa lelo. Osa mutu kondana zaki. Tu es libre au nom de Jésus. Tu es libre au nom de Jésus. Tu es libre au nom de Jésus. Soki bakanga mama na yo. Wana mama na yo. Soki bakanga tata na yo. Ezali ideye. Apôtre Paul azoloba. Soki nga nazobika lelo. Ezanga te. C'est Christ qui vit en moi. Natonga lelo. Soki yo sambela. Osayo moko te. Samba tata na yo popo. Asakati na yo. Bisika bato bangumba wa mituna se. Yoko tambola ya kongumba bate. Yoko tambola mutu. Puisque Dieu dit. Bao yanga nyoso. Kalingete bapasuka. Qu'ils soient prospères. Kende liboso. Tangwa je change la malédiction. Attends-moi lelo. Il a que le navel. Oh, ma tchaki na libota na yo elongwa. Et comme il parle. Onga na zolobo. Et ça m'a le prophétique. Omema mate. Oti kala ka mutu afanda na telmadia libota te. Jésus est venu pour Yesu ayaka pour pesa bisobomo ikana yebisa yo inakeli madeko kozala itumbe koko tele mais attends que je te dise elonga ezali s'il y a la victoire. Amen. Il y a aussi la guerre. Amen. S'il y a la guerre, ce qu'il y a une guerre, il y a aussi la victoire. Il y a aussi la victoire. Ce qui est allé, le pape est allé. Ce qui n'attend pas le lobby pour ça, qui n'a mis tout. Comment a mis tout bâti? Et l'homme est allé. Ce qui est allé au samedi. Aux années conduits. Pour ceux qui savent que Nzamba est beau. À Sana Bobo. Comment a mis tout bâti? Amen. Amen. Ce qui est allé au samedi. Nako suki saba. Nzamba est beau. À Sana Bobo. Obange lokote. Il dit ceci. Makobundisa bino. Asima olonga bino te. Natongwa lelo. Bitumbeya na droite. Bitumbeya na gauche. Bakosima yote. Na yebiso na tongwa lelo. Zambo wana zote ya yo.
kuviva oyo alongelaka bato ikala kuchikuche soki na libota na yo obela bantu bilao balakela bato mabe nekubanga kulero kobanda lelo uwewa yo kwenu viva mmilau ya chota okoviva lisuna bilakeli uchibanga kuviva okobanda kobika kuichila kolandisama umeya jinsambo wa epopo na maloba nzamba ya epopo alobi na vi na yo na kanisa mutu moko akoyipesa amen na bia pesa amen na monene ebia yome Genèse chapitre 49 Genèse 49 du premier verset jusqu'à 4. du 1er au 4e verset. Est-ce qu'on peut le lire? Oui. Merci. 49 du 1er à 4. Du 1er à 4. Je lis au nom de Jésus. Ah. Jacob appela ses fils. Jacob abengaka bana na ya mibali ayebisi bango Assemblez-vous bosangana et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la nakoyebisa bino makambo ekoyela bino na mikolo ezoya. Rassemblez-vous Bosangana et écoutez, fils de Jacob. boyoka bana ya Jacob, Écoutez Israël, votre père. boyoka Israël tata na bino. Ruben, Toi, mon premier, yo mwana na nga liboso ma force makasi na nga et le prémisse de ma vigueur. mpe mwana liboso ya makasi na nga Supérieur en dignité et supérieur en puissance. ozalaka likolo na makasi mpe na dignité, Impossible comme le zoo, oza makasi lokola mikuwa, tu n'auras pas la prééminence. okozala te na okozwa te kibukolutu Car tu es monté sur la couchée de ton père. mpo omati likolo ya mbetu ya tata na yo. Tu as foulé ma couchée en un montant. oye kotya bosoto likolo ya mbetu na ngai. Merci Seigneur. Amen. Est-ce que tu connais le bananzambo de ma casa? ozandi obeteli liloba na nzambe maboko bien aime. Ujo usangisha bana benda. azosangisa bana na ye Wakubambila na ya mabeneshi. mpona kopambola bango koyebisa bango maloba mapambo. Mais utufika mwabu diribe. me azokoma na tour ya riben Ubanga kumutoma kumbu. abandi kopesa ye lokumu Mais utubanga kumwambila. sikoyo azoyebisa ye Paraporo kwa bitu wewe mwezi. kolandisama na makambo oyo osala. Chenda ngita babwani. nazondima ete Wikala kwa kwanga ta onerto. ozwa honer te Ni mujangwa mewali mweheni. yokana ye biso likambo moko Atufika muchikondu cha kubeneshibwa. ntango nakomaka na esika kopambolama Kunyuma itijengwa kukurapele. ezalaka na milimo etelemaka mpona Fanye korapele mutuwa muletibwa. ete libondo oyo bimela Kama tuwaya kumbola te. bato bakendaka liboso Mehude wachinda cha leo. kasi na ntongo lelo Wambila nungwe. nayebiso elo Setu fasi. na ya mbalo Ikala kutubantu bashima kwa kukuhinga. soki ezalaka na bato balukaka bazongiso na si Kashi kate paa. na kati ya ndako ya ebandele Lelo. lelo Chimeka mwalwa. boyi likambo wana Zambi mwamba. oyo nzambe alobi mpona yo Ichilobanga kufifa. ekobanda kofifa Ichilobanga kufifa. okobanda kofifa Mwamba mwani. ili ti ceci ruben Awa chubukola mwani. yo nde makasi na ngai Ichiretwe. kasi nazokamwa naza na pasi na motema Kutoka abantu. eza na bato mosusu Muchikondi tushirima wakumwa kama janzambi. na ntango olingi omona loboko na nzambe Kitikondi chilimila uya choka imani. nde ntango oyo bilakeli mabe ya liboto etelema Wakukwambila kwa ni muchipeji. mpona korapele okolo oboni na liboto oyo Bantu kote baba ya kumpala. bato bakenda liboso te Nelekela ngwambila. tika nayebisa yo Chota tamba. oyo liboto eloba Kishi ni zambi mwamba. eza maloba na nzambe Chini bantu bakula. oyo bato baloba Kishi ni zambi mwakula. eza oyo nzambe alobi te Muchinda cha na leo. ntongo lelo Yekela bantu bakula. tika bato baloba Mezambi atuimana. kasi nzambe akotelema Kukonfondo mesha. akokofondre bakadisa Wambila muchindeo. nazoyeso na ntongo lelo Kula bweba we. oyo bato balobaki mpona yo Zambi wakula.
wema. Wana kuvivre na mosiko la Pesa menao. Soko le bien amène wana. Zambi wa epopo. Samba et popo. Pesa liberté. Après son liberté de finale. Comment lolo? Kupita na kuishi. Oye zalaki na se. Ibala kumoto. Ema talikolo. Kumoto abi. Oye zaki likolo. Ema luketa na se. Tena zola ba. Chumukati wakuna. Nazana kacha komoda. Chumukati wakusashe. Azana kacha komongo. Chumukati wakusashe. Azana kacha komongo. Kabantu. Talbina batu. Nimukati wakumwa. Nazana kacha komoda. Ubaka mwana kumbu. Est-ce que vous comprenez? Kule malikome. Téléma. Kule profeta. Prophétise. Kule profeta. Prophétise. Que les vaillants. Voyez. Que les apôtres. Apôtrelie. Que les protocoles. Protocolise. Muchikondi chindi ndisha. Ndenge nazote ya amu. Ndimo lapa chibambula. Na moni bazo mema. Bintu kufumashika kumala. Iloko balona kina sama de. Chimwana mapata mariage. Na moni babag balionsa mabag. Kufumashika kumala. Bakundaki yango na sama de. Ndimo lapa ishura malaba. Na moni bazo kundola. Bache ya babinisa Kufumashika kumala. Samba ndo bazo elisa. Kufumashika kuchota che. O bakundaki na libota. Kajibana bakashi. Eze bana basi. Kala baya. Bakendaka. Bakingani. Bazonga. Mutinda jaleo. Bakwalelo. Sandi wa epopo. Samba epoko. Banga kushula. Abandiko kundola yango. Kufumashika. O bakundaka. Wanikadi ezekito. Eze esale mate. Na tomba lolo. Shashona mkati mwakwezeka. Changement ezosalema. Bakimangambila. Azoyebisa. Amajini mwechi kushika. Ya mbombulo esila. Ukipe mwenyazo wale wa ministeri. Ezana okozala témoignage na ministère. Amen. Amen. Andi nakula. Ndenge nazoloba. Bali bangambila. Bazolobisanga mpona poto. Ukushakwela kwa menji. Lokola makanisi. Ukushakwela kwa menji. Lokola basusi. Ndikala ukonga nsambi. Nazomona ozotuna nzambe. Nsambila. Nazobondela. Ndingwenzela. Nazosalela yo. Yokurupatina ni bantu bakungabulisha. Mpona nini naza na bato kosunganga te. Nsambi nungambila. Nzambe azoyebisanga. Yeye afuna kubikila. Ye nabengaka yo. Ukadi mukachi mwakulongolola bantu. Aza deja na kati ya kobongisa bato. Bali bangambila bwani. Bazoyebisanga ete. Mufiwe baleo. Na vino ya yo. Ulibinikulomba bantu ebuto. Kosengaka bato lisungili. Mesambila nsambi. Mesambela nzambe. Ulibanga kukutumina bantu. Azobanda ye moko Banga kukubatika kolatisa okobanda lokolo. Yafushila bwani banga kwenzeka. Po elingi banda Banga kosala. kwenzeka sanke webi forse. Ekobanda kosalema yo ozosalisa makasi. Kukutinda jaleo. Kasi na ntongo lolo. Bali mukati mwako restore relation ya biyango ya mufiwe. Bazobongisa bazorestore barelation na vie. Est-ce okokobetela nzambe maboko liani leo? Vraiment. Mosakoli. Bali banambila. Yepo wa bazoyebisanga mosakoli. China chikubumbula. Libulu batimolaki. Bafuba mbabwani. Bazalaki koloba ete Yeya. yo Ta impacte tu. okokaka na koimpacte te na Parce que vite évolué ni na tatweba mumuleti. mpo bitumbu etelemela tata oyo abota yo. Kimfiti kavu nukumba ni na wewe. Me bitumbu oyo elingaki etelemela te. Bashinga bwani bakumbusha ansha dimba mumatuku makesi. balingaki ete balongolo na se ya moyo oyo na Bali bangambila bwani biru ikale mumbola mungondo wa mwanda mugu. bazoyebisanga ete soki okota na ut Parce que sacrifice ya kula la hambe. eza basacrifice aolala libanda Kidi mienza bwani wewa. nde esalaki yo Chingoma chikubatuta. munduki oyo babetaki yo Zambi muchungushi. nzambe alongoli yo. Bali bangambila. Me bazoyebisaka Baba longo la kana kaka shikamidi. babongisi mwa mwasi ya kindoki au nom de Jésus. Moto etumba ebisika azali jamais. Balongo la kana kaka shikamidi. Babongisi mwana mwasi ya kindoki Niveau wa entourage wa ekeleza wewe. na niveau ya entourage ya église. Siko na bantu balibikila ni ba pasteur. Namoni bato bazomibenga ke baza Bika bapasteur mbete kamino wa wewe. kasi bazotia na milakeli mabe na nzoto Minu ya mwaye. bazolakisa misapi Chilu shinga kwa kuleza nchi. bazotuna yo olingi olakisa bango nini. Il faut tumukulula. Il
faut bakweyisa yo wanika église kindekaka po église ekanga nzambe longambi kasi nzambe azoyebisa kalikila kabantu calcul ya bato kinga nzambe te eza ya nzambe te kalikila kabantu calcul ya bato kinga nzambe te eza ya nzambe te alipo balongolola échec ntango bango bazobongisa échec mwana nzambe olongolola nazomona fiche nzambe parcellaire azobongisela yo te fiche parcellaire. Alléluia. Alléluia. Jézabel jamais. Caraba la sorcière jamais. Akokoma wate. Bazoyebisanga. Yo nano osimbi mbongo te. Okosimba mbongo. Eza na makambo oyo nzambe alobi na yo asololi na yo eza na makambo nzambe asololi na yo il faut osala yango kokisa yango. Que le prophète prophétise, que les vaillants voyez mama telema na ntango nazoloba mpo na bato nzambe azoyebisanga ya kofukama na makolo ya tata na yo. Nazomona baosinye dossier bazosinye dossier kasi naocomprendre yango te. Namoni baozwa carte nsima datonda na makolo bazozwa carte neti carte ya matricule bapesi yo. Ntango bazopesa yo carte wana nazomona baporte ezofungwa. Nzambe azoyebisa ekomi ngonga oye kolekisa ton na makolo ya mwa mobali oyo te. Namoni bato bazolinga kotambola na kombo na yo kasi nzambe azoyebisa ngonga na yo siko ekoki. Nazomona osimbi clé de contact ya mutuka na maboko. Nzambe azoyebisa ngai ngonge beti azosalelo makambo emibale azosalelo namoni bazopesa yo alo nazomona bapesa aliasa libala bazopesa alo bapesa mpe passeport asili yawe nzambe azoyebisaka nzambe epopo atelemi mpona koonore yo. Yabuwetu amapangola yo ona zoloboyo ezokokisa balatia butu mosusu. Mama yaka na ofrande yako na ofrande mama yakopesa mosakoli vraiment yaka na ofrande yakosele yakobakiswa pesa obedo kopesela mama kati ofrande te babakiswa nzamba tata na yo bonge koki balakela bato mabe na libota na yo maloba oyo balobela mama te maloba ezalaki na kati na yo kasi nalobi na ntongo lelo nzambo tomatelaka na bamama nzambo tobalelaka na malili bakete ntongo lelo aza nzambe na yo anon de Jésus na ntongo lelo okobima te boyaki nazoyebisa mutu moko
yo ma. Uchenda jale. Na tongo lelo. Ula uoso mkwela. La kele mabenyo so lelo na yo. Cheba. Aiza la libota. Ibanga kukusa. Bana kututa ganza bieba. Bana kubenga bila uyoso. Mama telema. Ibada go. Telema. Yakabu. Ndimo na muntu muteka mu cercle. Nazomona moto balalisa na cercle. Ndimo na wewe mwade. Nazomona awa. Mechena mwana pala wewe mwade. Kasi naomona elongi na yo awa. Bali bangambila. Nazoyebisa nga. Bakavuba longola. Masiba bongisa. Waliwikala mulambo. Poete ozala meka. Wajibuje. Ya libota na yo. Benibele shansandu wa Kasi nazopambola nzamba epomo. Ndimo na cercle ukavuba.